Bandeko bayi mboka, mbote mbote na bino. Toye bongo na mwa liteya moke tokosala kaka na bokuse po te biso moko toyeba oyo nini tozali koloba, po esengeli te tozongela mpenza elobeli ya malamu. Lokola awa tozali na lokota ya Lingala, tofongoli bongo mwa eteni na etape eye tokoteya bino oyo tobengi toloba Lingala malamu. Tokozwa kaka ndakisa mibale. Maloba mibale ezali kozongaka mbala mingi na minoko ya bato, mpe tomoni te eloko wana ekomi lokola yango kaka nde etelemi mpenza makasi. Moto ata moko azali kotelemela yango te mpo te akweisa eloko wana ezali kobungisa biso na elobeli. Tokoloba kaka na eteni oyo tozwi lelo oyo, toloba Lingala malamu. Ezali bongo na maloba mibale. Ya liboso ezali biloko mpe mosusu ezali makambo. Tokoyokaka mbala mingi bato bakolobaka ba biloko to mpe lisusu ba makambo. Ekoti na bato mpenza makasi, ekoteli bango makasi. Akoyi biso likambo boye, ba makambo wana ezalaki. Oyoki ndenge alobi. To mosusu akoloba, ah, tia ba biloko wana kuna. Ba biloko. Kasi na lokota mpenza ya Lingala, esengeli koloba nini? Ntango tokoloba, bolanda malamu, ntango tokoloba ba biloko, ba ezali elembo oyo epesami mpo te soki olingi kolakisa te biloko ezali mingi, okotia ba liboso, kasi epesami kaka na mobeko oyo ya biloko ya lokota ya bampaya. Makambo oyo nyonso ezali na lokota ya bampaya, soki botikali na yango, bolingi boloba na yango, bokotia ba liboso lokola kiti, bakiti, mesa, bamesa, mpo maloba wana mesa, kiti to miliki to ata manteka ewuti na lokota mosusu. Manteka ewuti na kiportugais, oyo kuna mosusu miliki ewuti na ngelesa, donc anglais. Yango nde esali te totiki biloko wana na lokota na yango ndenge ewuta, mpe tokotia ba liboso. Tomoni eloko wana soki tolobi ba biloko, tobosani te biloko ewuti wapi. Biloko ezali kotalisa boyike, elingi koloba te esika eloko ekomi ebele bakoloba biloko. Eloko balobaka yango soki ezali moko, na Lingala babengi yango boko, na Lifalansa, na lifalanse balobi singulier, kasi na Lingala balobi boyike soki ekomi ebele. Yango soki ezali moko tokoloba eloko, soki ezali ebele tokoloba biloko. Sikoyo soki yo olobi, olobeli biso ba biloko, omoni te tobimi lokola moto elema? Oyo olobi wana eza na ntina te, po moto ya solosolo mpenza akoki koloba bongo te. Okoloba likambo oyo eza na ntina. Towuti koloba mpona biloko oyo bato bakomisa ba biloko, kasi ezali mpe mpona makambo oyo bato balobaka ba makambo. Likambo ezali ntango ezali moko, okoloba likambo. Yango nde na Lingala tobengi yango boko, oyo ezali kaka moko. Soki ekomi ebele, tokoloba, elingi koloba ekomi na boyike, tokoloba makambo. Nkondo oyo ya likambo na makambo ezali nkondo babengi yango lima. Likambo, makambo. Soki oyo tolobaki liboso, eloko, biloko, ezali nkondo ya ebi. Eloko soki ezali moko, biloko soki ezali ebele, biloko. Tomoni te biso moko tokobakisa maloba likolo, totie nyonso kaka ba, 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 nzoka ba ezali mpona maloba oyo mawuti na lokota ya bampaya. Soki ozali kolobela likambo oyo ezali na lokota ya bampaya lokola radio, TV, biloko ebele ebele, television, Internet, soki obongoli yango na lingala te, okotia ba liboso. Soki olingi te oloba yango ebele, okoloba ba radio, ba television, ba ata soki olingi koloba kaka journal, okoloba ba journal. Okoloba te te ba journaux te, ba journal, mpo okobongola yango te. Monoko wana, liloba wana ekotikala kaka na lolenge na yango, na ndenge ezali boko. Okotika kaka bongo, okotia yango te na boyike. Mpo ozali koloba lokoto ya bango te, oza koloba nde na lingala. Mpo na lingala bazwi kaka te ezali liloba moko ewuti na lokoto ya bampaya. Tomoni te esika wana esengeli tobongisa biso moko, mpo moto mosusu akobongisa elobeli na biso te. Biso moko tobongisa mpo tobanda koloba malamu mpenza. Tosuki wana mpo na lelo, tokokotela bino lisusu mbala nsima, kasi na bokuse tokoloba te botika kolobaka ba biloko, kasi boloba biloko. Mpo soki olobi ba biloko, obimi lokola elema, elingi koloba te olobi biloko na biloko susu na kati. Mpo ba wana kutu eza na nzela te, na lingala balobaka ba biloko te. Mpo eloko ezali na lingala, ezali lokota ya bampaya te. Mpe soki olingi koloba makambo, makambo esili ekomi na boyike, okobakisa lisusu ba makambo te mpo otia ba liboso. Mpo likambo ezali elobeli moko, ezali kaka na lokota na biso ya lingala, ezali na lokota ya bampaya te. Mpo mobeko etindi boye, okotia kaka ba soki ozali na likambo to elobeli oyo to liloba oyo etali ewuti na lokota ya bampaya. Soki ozwi liloba wana, olingi kosalela yango mpo otia yango na boyike, lokola ezali ebele, wana nde okotia ba liboso. Kasi soki ezali na lingala, okotia yango na ba te, okotia kaka ndenge lingala ezali kosenge. Ndenge tolobi eloko, biloko, likambo, makambo. Po tobosana te te na kati mibeko ezali, mibeko ezali mpo na koyeba kolobela boko na boyike. Soki totosi mibeko te, tokotosa nini lisusu? Tosuki wana, ezalaki bongo molobeli wa bino, molakisi Leo Banem. Boboto mboka bino, tokomi bongo mbala sima po tolobela bino lisusu makambo oyo mazali kobuka mibeko ya lokota na biso. Biso moko tobatela nkota na biso, bampaya bakobatela yango te. Biso moko kaka bayi mboka. Totikala malamu e biso toleki.